Kala boye. Kala comme elelo. Ngati so oyebi ebenga yango telema. Ya mama. Chérie. Makasi. Napesi camarade mbote. Ah, banda ya zambani. Eh, kala kaka boye. Ti esika tozali kaka boye. Chérie, ndeni voyage. Donc nga kipe te yo te okipe vraiment. Eh, maleme ya monene na nga te. Donc, otoki toki boye ndeni. Oit, bino boza te totambola mituka mingi. Vraiment. Ah. Naza ya kosepela. Obiki ntango namoni yo namona santi bolingo ekoti. Bilengi. Obiki oza bilengi. Obiki oza bolingo. Mais yo oza bilengi. Namoni bolingo ezongi. Bilengi. Yo moko ozali bome. Yo moto opesaka nde liboma oyo. Namoni banda kokanisanga nga mingi. Obiki na travaille pas comme il faut. Namoni de mwa ebele akenda na batron mais de mwa malobi namoni yango ebele makasi. Tu avais raison, chérie. Ngai na banzela tozala biso Ya solo. Te na regrette makasi osepela. Obiki ozonga ndako te. Chérie. Bebeto. C'est là que normal. Oh, bozwi deux chambres. Busoka mopwani. Siko d'après yo, oh, tu crois quoi? Chambre moko nga na bibi ezalaka spectacle. Eh. Ebongo papa. Bilengi. Ah, tikala masolo ya jeunesse wana. Eh? Olivier. Ouais. Obiki kosala des jours. Oh, c'est vrai. Moto abima te ata même na porte. Parce que nyonso eza. Oh là là. Mais na tenue moko kaka. Kobanga no te. Bibi explique ko ya kobanga eloko te. Bilamba nyonso ezaka. Azoloba mpe na tenue moko. Oza pembeni na oza na tenue moko. Oza na tenue moko te. Olivier, À tout à l'heure. ciao. Bonne Et bonne nuit. Oh, bon appétit. Bon amusement. hein. Ah, toza. Bobangela porte. Bebeto, eh, akipenga bien. Vraiment. Eza identique. Yoka yo lisusu. Nde chérie ya ovanda. Mais talaka nengaka tozala pembeni. Te. Omoni ya lobi moto ayebi yango ezaka Nzambe. Bebe nazala no bien. Eh, opuvanga na eloko te. Bon, juste pour te remercier na ntango opesa yango ozala na nga, tu vois. Pourquoi na tu kokoma na okoma ndako na nga namoni yango te, baferme na nga namoni te, alimentation naleki te, baboutique na nga naleki te, mais directement nayekoma awa. Hilton. Nalakisaki wa. Eh, yaya. Otuna nga. Mais place nakomela yango. Mpona yebi ke bavi na yango bavanda na Suisse. Ve pina wana na mwasi pina mwasi na ye na nga to bakopina. Ok, nakobanga elongo te raison pour laquelle nalingi na o explique nga olingi nasala nini nga nazwa dali kanisi nasala elo alimentation mwa monene yo moko gere nga na oya te naomoni kaka ogere na mingi ozala bien comprends déjà. Allez, change toi vite. Oh bébé. Oyo nga nga mona yo ko ngo ngo. Debout. Tosokola maintenant. Tosokola. Olingo bosala étude ya bien. J'ai tellement non, pas possible. Peut-être vite, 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 tu rentres. Je tu rentres. Il reste au milieu dans ta vie. Oyebi kende okaka telefone esoni tunani nabangaki te. Nayebaki ka eza ka ye. Ye nani? Jeunesse te. Bebe tebisinga bibiche telefone ezosone nga bino ezaka jeunesse. Seke nga nani? Apocalypse. Betisa suka Bible. Oyebi kende kosukisa makambo nyonso. Nayoka telefone na ngai ezosone wana boye. Tunanga nani? Nzoka Nicole Batafi. Oh, c'est na vrai. Paris. Abinanga bibiche ovanda Kin te. Sikoyo Oyaka Paris. olingi otika Turquie okoma su na Paris. Ah, en tout cas insista lobi fo kaka nakita Paris kaka. Sikoyo olingi otika Turquie okoma su Paris. Oh, mais Nicole aza aza na makambo na bien. Soki abengisi nga na Paris mabe eza. Nga nake nabengisi yo. Soki olingi te toke mpe nzela moko. Oyebi nini? Nini? Lelo tomata tokutani. Bidikili Alphonse nayebi te soki ye moko akendaka mpe bapoto mais Kaka wa balwanda. Ouais, yo. Kaka. Chérie, vie Alfonso à Luanda. Ta kibaka ndenge nabwaka singa nango te. Nasepeli. Kibaka yo moni yango. Ta kibaka Nayebi monene ke tina tina aza liboko. mbongo na ye alata babijou minene. Mais vie wana soki azoya awa. Osombela eza bijou moins cher. Vie wana soki azoya awa. Mobali seki. bakisela okoba te kobwaka. Bino namoni baniveau mpe mati po boya awa place vie wana azoniata. Mais nga nga nazokemba. Nga nazokemba. Okemba na nini? Ba problème eleki ebele. Yo baniveau ezomatamata okipe nga te. Nga vraiment nakipe oke. Okipe nga te. Okemba wana ozoloba mabe. Eh chéri, koloba bongo te. Osilisa ngo ndenge asiliko Apocalypse na ngai. Soki okembi. Eh? Bilengi na ngai. Bolingo na ngai. Bilengi. Nga kolinga okemba te. Bilengi okipe nga te. Osepela. Nga kolinga okemba te. Mais okemba. Nakosala surprise moko. Ah chéri, ezala ekotikala yo vino mobimba. Vraiment. Mais mabe moko Obona yo- okotanga nkombo nango. oyo vraiment mobali elengi boye eh, bolingo mpe bien boye ata mo chéri mo ozalaka na ye te. Mais mobali elengi boye. Naza devant bilengi. Ya solo. Hein? Soki vraiment oza bilengi donc soki epa chéri mosusu okoluka siko nini nga nakutani nde na bolingo. Oyo eleki bilengi. Bino baka boye Oh. kaka o o o.